congofrance.com. biso na bango bango na biso na bango ekara molai France.com, site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. Mesdames, demoiselles et messieurs, bonjour et meilleure veille partout où vous nous suivez. Dans le monde, ça dit partout dans le monde. Et voilà, c'est Congo France déjà, www.congofrance.com. Et là, c'est Sarah Tisserdier au micro. Ça dit, vous message, bozan, et pour t'abonner, beaucoup d'années, bazando, partout. Là-bas, pas qu'à demander, bisaranga. Et aujourd'hui, nous avons la place de redécouvrir. Mais avant tout, je vais tout d'abord saluer celui qu'on appelle Monsieur José Didier Dipouma. Celui-là, c'est mon boss. Boss, on se sent bien. Boss, on sent la micro, la caméra, il y a Congo France. Et aujourd'hui, je suis dans un endroit où on a découvert une abino. On a découvert une abino. Et aujourd'hui aussi, je ne suis pas seule, je suis avec une invitée. Pour découvrir un abino. Une invitée, mon boy, Oyo. Ako expliquer biso boulot nae sur les alaranine asala ngondenge nini et ensemble ngana ba téléspectateurs ngana ba landia Congo France ngana ba fan ya Sarah Tisser to découvrir. Mais avant tout aussi je vais dire merveille à celui qu'on appelle Monsieur John, ça c'est depuis Londres. Déjà je dis bonsoir à mon invité. Bonsoir. Déjà na monyo zongela boye kitoko ebele imisa bato ba la so komono nani. Et puis aussi en tant que nani. Donc il y a bisa batba la biso oye en tant que nani. Invité na biso lo azanani. Batba la biso à partir de là je vois Gaël de l'ingénieur Zaboulon à découvrir ce qui yo ozanani. Nga kombo nga love. Nga kombo nga love na vanda na Kinshasa na Bandal Chibangu. Timbisa biso qui oza cop ezani ni poto yambara ba de belo eza Congo France eza meilleur site ya diaspora ça dit timbisa biso toyeba love moi na Bandal c'est Paris ayi na Congo France le temps que nani cop no batana na biso batimbela ngana boy ngani nga yo moko oyebisa rabatu na ninga te bato bala on appelle ça bango déjà bidenga ngana tikama on a posta invité moko yo moko pesa que non ozawa tant que nani nga kombo nga love na vanda na Bandal Chibangu bon nga ni na zabwe na zanga mutama solo fimoko boy donc atimbela masolo na sala ba masolo na ba cop na nga pona bana na nga na bota na ndundu. C'est love to que ne mbangu ngani ngato que ne malembe to que ne lande mai oui ça Sarah Tisser ça charge après c'est maman kambu malembe bo bato ba pesa nga confiance ba découvrir ba boulot biso to sala boulot moko ya bien o le biso cop nga sara cop nga simbisa biso te ba boulot ni o sala roboko la bana boulot ni o bote na ndondo pot bolando baeba fongo la biso ngalinga mutame manga likolo esala nga bien kanga mote. Hein, ça le rappelle Beningemba bien. Voilà, love, on va yo timbi sabat, tu vas comprendre. Comme ni oyoana, love azolo bela, nga ça la rama solo, ma solo ni. Parce que John Yumbele Mayuma depuis Londres, on a pas ça comprendre. Hein, que nos cop ni oyoana, love va okolo bela. Ça la clair comme maman. Boulot non laisser un boulot maman mon boye. Mbilinga comme ça bise. Ngani na zaboye, comme nga love. Naza chukumezi na sala musana nga pour beaucoup la bana nga bon na sala musana nga pour beaucoup la bana nga na futé na ndaku na voyageaka kenda ba Dubai na kenda yo masolo mingi na sala ka yango solo ni noir ngako na biki chukumezi kindunga chukumezi nde yango wane. Il faut comme ça, on a pu pas comment. Ça dit là, va comprendre que non, ma sotte au salaire, là va bien être chukumez. Est-ce qu'on a qui chukumez, est-ce qu'on se retrouvera dans quoi pour yo salaire? Ah, na se retrouvera quand na voyage kananga, et on te permettre na voyager, na kene ba place belé, na kutana ba te belé, na boko la ba nanga. Bon, ça là on a préféré en moi. Non, expliquer parce que nos copains ils sont la mandingue, nous ça la mandingue, les banarandingue, nos sucres sarandingue, tout comprendre bien éclaircir biso. Parce qu'il y a des belé, bah mais tout n'a qu'à question. Ah, pas ça la copain mandingue. Est-ce que peut-être un petit qui non normal, des bâtiments
et après moment que non tiki vidéo on fait ça cop boy ou bien ngeni moi éclaircissant pas ça on est ça bien na tanga tiki na nga bien na suka na naza diplômé mais na pona na nga kaka ke donc na pratiquer na nga donc tala kaka eza makambo donc eza sentiment na nga ba choix na nga nde na lingelaki yo esengai na sala bongo siko oza pe na famille maman na papa baza en vie bandeko pe baza bayebi ke no cop pe no leva sala reza cop o ekichukumezi te nga naza ngai naza muluba na uta mbujimai awa bon awa naza na famille vraiment te naza na famille te naza na papa te mama te bandeko te naza nga moko kaka na bana na nga na boti na Kinshasa alors baza na bana naza na bana na nga mais famille naza na famille te juste na bana combien naza na bana 10 on rappelle muluba ko naza 10 naza muluba bon talaka biso baluba donc tellement pondo ezalaka trop ebele fufu masangu biloko ezalaka ebele na ndako donc il faut efacilita ngai naliesa bana nga c'est-à-dire bana 10 wana ozalaka na père na bango na ndako bien baza ndeni donc expliquer no bana 10 wana nga pesaka tisseur na navigateur na comprendre te papa la bango kaka moko tozalaka na ye papa la bango nde eza na avoyage akenda Goma bon ndenge akenda Goma wana bon akomeki kotindela mbongo me atindela nga mpe lisusu te donc nayebi te so mpe akufa na guerre kuna nayebi na nga te famille ne po yebi na te famille ne mpe nayebi te tokutana kaka boye na via libanda kaka boye tokutana esili siko expliquer na balandi o baolando lelo bacomprendre que non siko ndenge nini osalaka cop yango osengaka ndenge nini esalamaka ndenge nini toyeba esa nde nini ezaka kopi kaka ti cop neti moto mosusu alobaka que non nga nasalaka manzaka simple ezalaka 500 francs siko mpe mare lofa yebisa biso ke non biso tobanaka tarif boye ezalaka boye esalamaka boye wana ya kopesaka prix lisusu ata yo moko asalaka kopi na nga normal na bimi nasali boulot na nga normal nake ntongo etani moto aza na $20 $50 $100 masolo ebetami ta normal nake na nga na ndako naliesi bana na nga esili masolo nga ebetama awa ata badubai ata kopo wana neti na kini awa so neti opointe place na o peut-être napesa exemple peut-être na beau marché so moto aye apropose $50 mbetaka masolo yango wapi na mutuka na nzela nakini ya vraiment na préféré yango te nakini ya vraiment na préféré yango te mpo natalaka bana bakoli nakolisi bana mosusu baza na ba 35 ans ozomona jamais nakosala mosala na don nakende kopratike limusika badubai babraza bapre noir aya nazozonga na ndako donc mama na ndako siko place oyo pratika yango kuna naoninga nayeba ata na dubai ata na états-unis ata na angleterre place oyo pratika yango wana osengaka combien esalamaka ndenge nini ofutaka chambre esalamaka na jeep nga na omoni nga kombo na nga charge ya presse bapesanga charge mpo balandi na biso bazalaka na baéclaircissement makambo oyo na yo ça c'est toute une information il fait ça clair et net yango omoni nga naye koluka lof bayebisi yanga yo mpo na charge na dubai donc fona linga nayeba sengaka combien na voyage nakei bon nakenda na téléphone tobengi nga na téléphone nakei eza bongo eza te ke o nini te nakie na ndako ya mutu mutu nasali ata ba 1 semaine 2 semaines 1 mois donc ndenge kaka ke mbongo ekozalela mpo nazongi na nga ndako neti na mbongo ezali bandaka mpe combien mbongo bon $100 atalaka voyage fo na préparer babillet banini wana nyonso tu na kosala na mbongo na nga moko donc naoke kuna retour nazozongisa boye donc ye nde moto akofutela nga siko na mosala on déjà sali combien d'années na mosala on déjà sali combien d'années nasali 50 ans na mosala na bandi na âge ya 13 ans 50 ans yo za 63 ans d'accord quand elongi kitoko na omona bon
eza mutu na mutu ndenge akolaka eza mutu na mutu ndenge akolaka mutu mosusu mpe anunaka vent donc biso nayebi te mpo nga napakolaka mafuta oyo eutaka mwa libanda mpona baride lokola papa bana na yo akenda na ye soko mpa daya nga na yo oyebi te. Est-ce que tu souhaites parce que un jour mobali mosusu mpa ya mpa bana yo otika mpe kopo na boyi kaka ye wana kufa wana kaka bonsa asiku inaite aseko kaka te kaka bana bakoli déjà bana mwana na nga liboso aza na ba 35 ans siko ngai na ozwa liso mobali mosusu mpona saa nini avedire pene kopo osata tokotombe te eza mpona bongo te eya mpona ndenge eza kaka temps mais nakozwa mobali te donc eza temps c'est-à-dire okotika na yo mais okozwa no jo te okenda mpena naza ni pale moko bana na nga déjà bakoli bana batangaka mpe batangaka baza na université batangaka na kopo batangaka na bango baza kopo osalaka na kichukumi batangaka baza bien baboga babelle fille sikoyo na mosala osalaka bokutunaka neti na bariske nini oyo bokutunaka na mosala bon eloko te nanga mpe te moto mabenga bosali mpe contrat mpe boyokie mpe place mo mpe boye mpe alibero mpe mokie te eloko te ta normal nyonso bon sikoyo nani tono question moko boye est ce que mosala osalaka malade obangaka yango te bozalaka protégé ngana balolinga epesanga béclaration si mama oyo nayo obetela sete mati sikoyo nayo okomisinga pesana maladi ndenge nini boyo koswete maladi moto asweta makambo te moto asweta kutu liwa te maladi mpa lamuki te toswetaka eloko te nakoswete eloko te nakoraisonne mpe eloko te donc nyonso normal sikoyo nde bafete ye bo décembre bafeti yango esi ebelemeli lekwata kodra yemba bafete yango mpana ekumbama ndeni ebanda ekumba ndeni nga bafeti boye donc nde naza boye naza wa ifo nafete na bana nafete na bango taka le 25 nazalaki na mboka mosika mais na ye lelo nafete na bana na fin de l'année bafete yango elekaka nango bien bana de 25 balataki na bango kano makasi fete eleka na kitoko na ngolo ya nzambe ezoleka nango bien opesanga mposa kopo ndenge okumisanga yo nde oyeba en tout cas osa kopa yango me nzambe abenga motu na masolo na ye nzambe abenga motu na baidéologie na ye idéologie ya saradi ete eza kosimba micro kopesa bato oyo balingaka kozwa bainformation ya mboka bazwa yango na nzela na nga epuis na nzela ya congofrance.com. en tout cas nazalaki leo na love tozokoba na ye mpona kotimbela kopo oyo babengiki chukumese kopo babengiki ndumba kopo babengiki chelsea na babeti explication malgré apesi yango ndenge tolingaki te mais akopesisa mpona masolo evide te wana déjà naomona Aristote voi mama na pata mwana na Paris c'est-à-dire émission tout le fan de Sarah Tisseur de Londres de Hollande de France de Bruxelles Sarah Tisseur comme j'ai toujours dit les suggestions allez-y sur Facebook faites Sarah Tisseur dit trop à trop solo là hein meilleur vers celui qu'on appelle Jason Ndoukou Hervé Ndoukou c'est-à-dire mon lati Sarah dit wana sola kitoko so yekin arabionet quand on a mis qui mais on a kin chasa mingi na banda kimbondo tozaki na love tozokoba na atimbela atimbisanga na bino toyeba ndenge ni décembre koleka ni décembre yo mi mama malgré bato mosusu baolela mien debi bana balataki mais c'est pas encore fini hein c'est truc mona nsamba bacaméramen tout y internet on a confirmé oyo robot ya mitalie sans polémique et puis makambo on a mona donc déjà je vois Bédi Belantini mais des primes Bruxelles mutumo bien mutumo sona Sarah Tisseur bien et là bato mosusu tokobosa na bango te na vidéo tu bino ba quartier premier voilà comme j'ai bien de dire que na yamaki là mosala wana makambo ebele fo bokompane na makambo ebele erbo tosalaka yango mingi faut encouragera biso parce que tokutaka na makambo ya ebele ya ndenge na ndenge tala lo tokutani na love ya kofa explike biso bulongo ndenge eza kope ngo nde ezalaka ntango mosuki ngai na mve yango na mosika mais solo baexplike yango bien epesa ye mposa akota na masolo yango po ye penda kope taka love akendaka nango dubai akendaka nango partout love no motu na moko ematanga na obandela yango
expliquer nos biso. Est-ce que mosala bokenda na bino kaka motao me bokangaka nzoto oyataka capote bokendaka kaka bongo mwa éclaircissement neza ya pamba nzoto na nzoto kaka ya pamba pwani ndenge moto apeselinga mbongo ndenge nayokana na bato na nga kwa oyo moto okendaka pamba boyokana ndenge te toyokana $100 150 200 wana oke ya pamba ndenge tokendela ndenge ngai ndenge na pratikelaka makambo so sikoyo 200 wana 100 wana sadi so motu aye abi bokende pamba kaka boye nasololaka na bato na nga voilà so lobi olatela eloko te aya mpena bongo ka posoposo bongo sadi wana nde esengaka mwa 100 mwa 200 nde nakendela ndenge ngai nasolola na bato na nga ebongo so ali na bambongo wana te abi alata na ye systeme ake na ye osengaka ye ake na ye akende olingaka foka okanga nzoto baposition mpe kontaka te na masolango te position tu yo olingani eka yo omema noye position tu yo olingaka yo omema noye nga olinga makambo nga na otofa ko yo mo ofongola ngango esa bien kayango wana et voilà tokoba na love aotalisa biso masolo en tout cas les gens ici bandokoma nango na suka bandokoma na suka déjà vraiment na suka naye tosala bamot ya jour nde ezalaka na fin émission moi mot de la fin esalaka bien moi makambo boye koloba esalaka bien parce que bato baolanda eza congo france ezalaka vraiment suivi mingimingi na libanda baolanda o moi oloba masuka esala moi bien bon liloba suka nalobi donc naza liloba suka te napesi kaka liloba suka par rapport ya émission napesi kaka mbote na journaliste kombo Sarah Tisser Diedi Sarah Tisser napesi mbote benganga landa Victor mpe bato baolanda baoyebaka kezanga napesi mbote na bato nyonso tu baolanda émission yo bon naza esu na liloba oloba te na suki yana love oyo eza Congo France chaque fois so toyemi tozalaka na question mo mpe toshitelaka nango pesaka bato vie pesaka posa moto azonga vanda susu atala susu so lesbienne mo oyo oluka osala masolo te wana ezaki ndoki wana ezaki ndoki eza normal te mpena moi na maseke nga bana na ngai naza na bana na ngai bakoli bongo eza normal te na lesbienne te pena fo moto azala pena te wana eza bien te c'est que ya contre bato balesbienne oza contre bango nafokaka bango mabe. Et voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette émission. Une émission qui a fait énorme plaisir à celui qu'on appelle Hubert Wemanga depuis États-Unis d'Amérique. C'est-à-dire que sur la bien à Sarah Tisser, je conseil. C'est depuis les États-Unis. Là, je vois Gaston Saïd. Bien simple. Mais gros sur l'année, bon, mais ça dit voilà, quoi. Et là, je vois aussi depuis Londres, ça dit, Sarah dit, Londres, ben à danger. Ça dit, sans binope, mawa, ben, ça n'est pas binope, bongo. Je suis ensemble avec vous. Depuis Londres, là, je vois Papi Makelele, un homme bien, et donc Kitoko. Badmi Baswana, Sarah Bazara toujours bien. Là, je vois Papi Makelele depuis Londres. Et je vois aussi John Yumele Mayuma depuis Londres toujours, depuis Londres Normona, couple Capella, Toms Capella, depuis Kinshasa Normona, depuis Kinshasa wana Normona, mutumo bien, mutumo asimba masolo au batterie au nini. Je vois Joe Brice Business. Je vois aussi Corneille Ilunga. Hein? Depuis Allemagne, Corneille Ilunga, Sarah Didio, déjà nous aimons trop ce que tu soli bien et ça bien les sous. Pendant que je suis bien, Serge Bongeli, Sarah Tisser au Congo, France, Londres, Nabi à Londres en tout cas, non les Nabi no fort, comme il peut boler là, mingi ma comme non ça là, pour passer un combat charge et après. Tant que nous mais mango, on a un qui penda, qu'on nous ramasse solo, et qu'on nous calme. En tout cas, c'est un grand plaisir d'être avec vous, surtout de parler avec Love. On est certain que nous prochainement, on a toujours un sujet bien. C'est par ici que je vous dis au revoir et à la prochaine. Toujours une ambiance.
Ciao et meilleure vie à tout le monde. Congo France. biso na bango bango na biso na bango ekara molai France.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko CongoFrance.com